ce que prière malamu eza wapi sambelaka mama na bino akufa oula sambelaka papa na bino akufa contrôler kufa na bango osali analyse ya famille na bino comment ezo marché osengi bango ebongo soki ba sikisa kufa bino bakoko bokufa na ntango na bino so ndondo vila kene bakulu bani ye bakulu bani mina kovila kana oya bosani bakulu na ye e bakulu na ye bakobosa na ye soki yo bambukini bakulu no bakanisi yo sosoli bakulu na yo pe bakulu na yo bakokanisa yo pe bakotika yo bakosala nyonso mpo oyo elongwa na pasi mais soki obosani bakulu na yo pe bakulu na yo bakotika yo batika na pasi yango wana rapport nini eza entre bakufi na biso soki moto akufi akomi très puissant plus que ndenge nazalaki vivant parce que nakufi na nzoto kufi mais esprit nanga ekobanda kocontinue ekomi très fort atake nzambe aza esprit soki nzambe alingi abimela yo yango mona 90% bato na mokili tolotaka mingi baye oyo bakufa trop mais tant tolotaka bongo totelemelaka ngo ezalaka kozanga koyeba to ndenge nini oyebi il y a un ange bino bobengaka ange gardien ange gardien oyo agardaka biso te bakulu nde bagardaka moto bakulu wana eza bakufi tapase mosu akufi akomi nkulu yango moni ata généraux ata président de république aincrinaka ebembe ebembe ekomaka puisque bokonzi na ye ebandeli wapi nini tosalaki ta mosu otali mama na biso bamama na biso mama akulutu mama leki mama babalaki banoko na biso babana kosala batiki bamapango comment relation lelo ti tokomi lelo famille ekomi plus pauvre mais banoko na biso batika bamapangu bamama na biso batika bamapangu mais lelo biso baoyo lelo tokomi kosouffrir mpona tosouffrir ntango mosusu eza na mobeko chaque soki mama na bino akufi to papa na bino akufi aza penepene na bino abenganaka milimo nyonso ya mauvais esprit nyonso oyo ezopusa na penepene na bino mabe eza wapi bayindo tobosali bakulu na biso na science africaine mutu nyonso nde tovandi boye force énergie na biso euti na bakulu na biso bakulu nde bapesaka protection bakulu nde babataka biso bakulu nde bapesaka biso mbongo bakulu nde basimbaka biso baweyi okemela wenze boye baweyi na bino baye kosoma biloko mpa na yo nde omati na vie wana tobenga ngo kindoki te tobenga ngo kisi te mpo na baeglise bazoboya biloko wana bobalaki par exemple bino moza na difficulté ya mabala boza kumela mabala te lelo ako bino moza kumela mabala te me bamama na bino bakufi na mabala babotikaka na mibale moko nde babotami bango 5 eye na génération na bino lelo yo soki kaka mobali abotisa bayeyo sikofumo yeba soko koze makambo ngo mbote mingi papa Nkosi matondo mingi papa na biso opanzisango merci toye kokutana lelo awa na kati ya église komba église na eza nini biso église te komba kilongo na biso Kintwadi kilongo Kintwadi oyo wapi ndenge bato ya lopoto balobaka ozali pasteur responsable visionnaire représentant légal na évité na ndenge ya kilongo babengaka nani ngai kombo na biso ntumu akosika malando tozali ndenge kaka bato ya français balobaka toza représentant légal ya lingomba oyo babengi Kintwadi oyo ezwami na balabala kumbi numéro 43 na quartier 13 na commune Njili tozali bakambi kilongo Kintwadi oza mokambi ya kilongo Kintwadi lokola bato lopoto babaka représentant légal visionnaire ya église Kintwadi
tata nkosi lelo tolinga kosola na mingi tokobana nanu na likambo etali bandoto tolalaka na buto komona moto aloti ndoto moto mosusu akangi yango me moto mosusu abosani kobana nanu tata nkosi ndoto ya nini yo lokola tata mokambi ya Kilongo Kintwadi? Ndoto ezali pana biso ndoto eza message. Message oyo eza na ndoto mosusu bakoki koloba na ye na ndenge ya malamu. Eza ndoto mosusu oyo ape na ndenge ya mabe. Tuna bafuasa bandoto mibale mais eza ba message oyo ekouta epai ya nani? Tango parce que bandoto esengeli koyebaka ndoto ndoto nyonso oyo moto aloti moto ayebi te eza ja ndoto négativité. Oloti ndoto bosani mais ndoto eza masolo entre nzambe alakisi yango. Nzambe alobelaka moto na ndoto, nzambe akolobela na nzoto me na nzela mutu moko boye parce que omona nzambe alati mutu akolata ngai akolata yo omonde toyebani un jour nga nakolota yo yo pokolota nga mais ntango na toyebani te soki naloti yo na ndoto wana eza négativité moko boye na ndoto wana na koganga na supporter na loba na loti eloko ya mabe yango moni ndoto eza pe moko ya oyo pe nzambe abimelaka mingi na soki alingi alata omona lati motu moko akufa ayebi so message omoni mokufi azalaka instrument oyo nzambe asalelaka mingi. Mokufi aza instrument nzambe asalelaka mingi parce que ye akomi esprit na ndenge nini nzambe paza esprit. Moso akufi abetaka masolo na nzambe boye parce que nzambe aza esprit. Moto so akufi nzoto ekufi mais molimo na ye ekufi te. Molimo emonaka moninga na molimo mais ndenge bateaka biso na baéglise il n'y a pas de rapport entre les vivants et les morts. Boyokani moko te koki kozala entre bato bakufa na bao batikali na bomoi ntango lobi ete nzambe aitilisaka bato bakufa mingi soki moto alamuki aloti tata na ye tata mwasi ne koko ne akufa agangi au nom de Jésus sans effet eza le contraire na oyo tata kosi ozobisa biso. Bon maintenant ata maître Jésus pour lelo akoma na plafond oyo tokomisi na niveau tokomisi ntango akufaki basambelaka moto nsima ya kufa na ye na basambelaka moto nsima bomoi na ye te yango moni naosenga na bandeko bakristo mingi na bandeko basambeli ntina pene ya kolataka elongi ya paster na bino lokola ngai nasali foto nanga na bapolo nalati nayebisi bandeko balata yango na bapolo balata yango na bakingo basali mwa carte bato ya liloba bato ya vuvamu ya papa nkusu balati papa nkusu na kingo atanke papa nkusu nani akufi te akona na akufi te nani alongi te soki moto akufi nde miso na ye na mosuni na ye miso na ye na mosuni esili kandede atambolaki malamu mokolo akufa na ye malamu na ebima siko lelo soko olati elongi na ngai papa kozi olati nga na kingo lelo lobi nango naso mosala ya nzambe te na pengwe na ndenge nini wana eza teke nazo respecte yo ke wa papa na biso etu yango nalolata yo non okomi na foi namona paster mutombo eza na bandimine mosusu soki abeli atumbi foto na meli yango asangisi na mai na meli eza mabe. Ah oui, eza mabe siko lelo so tomeli lelo bongo nzambe ebandi atalaka ebandeli te mais nzambe atalaka suka soki na suka na ya retrouver ke bon nzambe te akoyi parce que Moïse azalaki ntango nzambe atelemisi apesi ekani Moïse azalaki asi akotaka Kana
mais akotaki te soki bato bamelaki photo na ye bandeli moni bango bapedre yamoni nzambe asalaki nini alimusie kaka parce que natiki vivant na te na cimetière baoyo bandimeli ye bakolande na nsima yango wana rapport nini eza entre bakufi na biso soki moto akufi akomi très puissant plus que ndenge nazalaki vivant parce que nakufi na nzoto kufi mais esprit nanga ekobanda kocontinue ekomi très fort atake nzambe aza esprit soki nzambe alinga bimela yo yaomona 90% bato na mokili tolotaka mingi baye oyo bakufa trop etant tolotaka bongo totelemelaka yango ezalaka kozanga koyeba to ndenge nini ntango tozotelemela bango esika tobungisi bainjection omona oloti mwa ndoto papa oyo ayo akufa yo tikilo mbongo koyebisa paster mbango okeyebisa paster obandi obenga na molimo wana oyoka kuti na ndako ono de jésus to olota papa na loti ako croyance na yo bakoti so esprit moko boye soki omoni moto akufi na ndoto papa na to mama na akufa omoni na ndoto yo eza esprit de mort yo bani kodégage ono de jésus papa bima na ndako nanga atanke bomoi na biso esimbami na bakulu yango omoni na chapitre 5 na makongo balobi nini so ndondo vila kene bakulu bandi ye bakulu bandi mina kovilakana oyo abosani bakulu na ye bakulu na ye bakobosa na ye soki yo bambukini bakulu na yo bakanisi yo sosoli bakulu na yo mpe bakulu na yo bakokanisa yo mpe bakotika yo bakosala nyonso mpo oyo elongwa na pasi mais soki obosani bakulu na yo mpe bakulu na yo bakotika yo batika na pasi oyebi il y a un ange bino bobengaka ange gardien ange gardien oyo agardaka biso te bakulu nde bagardaka moto bakulu wana eza bakufi ta pase mosu akufi akomi nkulu yango moni ata généraux ata président de république aincrinaka ebembe ebembe ekomaka puiske bokonzi na ye yango moni sikoyo mpa na biso sikoyo oyoka ebembe respect ebembe eyebi yango so te bakulu bakufi ndenge ovandi boye soki bakulu na yo basimbi kamera oyo osimbi yo po avanse na vie mbongo moko te moto ozwaka na vie oyo yo banangoka ndenge na yeba nango boye mpona bana na kiti bakulu na nga bandimi nasala mosalamu mosu navandi boye bango bake na banda ndenge yo mpo yapa na ngai bakulu na ngai nde bakebeta motema na yo bayezwa yo kesa na émission na tuma okozi bimisa ye soki bakulu na nga batindi yo te okoma pembeni yanga mpe ata omoni ngai me ozala na courage ya kosala na ngai émission te yango omonaka oke na baloge na baséance marcari mpo moto akoma na mbongo fo apesa motu motu wana balobi motu wana apesaki ye nde akolongula mbongo olandi sikoyo motu wana bapesaki ye nde akolongula mbongo siko motu yango fo akufa nani sekana mowei wana akolongula mbongo yango moni bandeko bayindo tobosani bakulu na biso na science africaine mutu nyonso nde tovandi boye force énergie na biso euti na bakulu na biso bakulu nde bapesaka protection bakulu nde babataka biso bakulu nde bapesaka biso mbongo bakulu nde basimbaka biso bawei okebela wenze boye bawei na bino baye kosomba biloko mpa na yo nde omati na vie wana tobenga yango kindoki te tobenga yango kisi te mpo na baeglise bazoboya biloko wana eyalo wande bande musuwa bakakodia moto akosala mwa mbongo ya moke mazokende mbangu aza komata yo beza bakulu tokoba bakulu eza malamu to ya mabe na bandeko bakolanda yo soki mama na bino akufi to papa na bino akufi aza penepene na bino abenganaka milimo nyonso ya mauvais esprit nyonso oyo ezopusa na penepene na bino mabe eza wapi mama ata akufi ezaka mama na yo ntango tongoso baidenti kolobaka nga mwana mama intel nga papa na nga kufa mais papa na nga tozalaka na ye tout le temps tikoloba boye oui soki namoni problème ezotungisa ngai nabengaka ye papa mpe ayaka apesi ngai yano soki bitumba ye
na bengi papa na biso aye to solo na kana ye tout mon ko si on a relation na ba arrière parent na o ba kufa oui yango ne salenga papa kosi kasi ezala yo nyonso kozala yango mais omiyebite mutu nyonso na mokili soki mikila minimo na bino famille na bino bakufe famille na bino basimbi yo te okovivre bien te ata musala osalaka ata mbongo yozwaka soki bakulu na bino basimbi mbongo no te mbongo yosalelo te yango moni ebele bazwa bambongo basalelo te parce bambongo wana bakulu na bango basimbi yango te protection ya vie ya mutu esimamaka na baye bakufaka la yango moni lisu balobaka prendre balobaka lisumu elandaka na bapaster mona bakata balien tokota balien ya masumu bakoko na biso lisumu elandi okomi déjà wana parce que bazoba na biso tokata balien wana c'est-à-dire na bato bakufa basalaka mabe ntango mosusu mabe wana yango ezolanda bagénération future tunanga sikoyo na lwa nini soki lisumu elandi lwa oyo toza lelo na lwa ya nini eza lwa ya nature mwana lion ozalaka lion ngambo ya lion esala lelo bato bamona lio baba na kokima lion nyoka liboso ngambo asalaka koswa mutu soki bato bamonika ye wana swaka lisumu ya ngapa kosi eza capable ya kotransfere na bana yango elingi koloba boye il faut mutu nyonso na vie atambola na banga nzambe parce que lisumu mosusu nakosala lelo ekoporte vie ya bana nanga na souffrance eza lwa ya nature ata okati lie wana ekatanaka te ekatana te jamais mutu moko te na mokili oyo akozwa oyo akobenda singa famille akata singa famille ata ekondi ekatanaka te bozalaka bana papa moko bobundi na bino mais sa na makila ya bino kochange te botelaka bana papa moko papa kosi tozoko bozoloba makambo eza tellement makasi na ye sike bandeko meme bazolanda biso bakokamwa sikoyo il faut tolukaka tozala na relation malamu na bayeba biso bakenda to esengeli tokata yango ese akosambelaka bayeli biso distraction ya prière distraction ya prière na ndenge nini nakomba tata mwana molimo santo eza badistraction ya baprière te eza bafantaisie siko prière malamu eza wapi sambelaka mama na bino akufa oula sambelaka papa na bino akufa contrôler kufa na bango osali analyse ya famille na bino koma ezomarche osengi bango ebongo soki kufa bino bakoko bokufa na ntango na bino bobalaki par exemple bino boza na difficulté ya mabala boza kumela na mabala te lelo ako bino boza kumela na mabala te me bamama na bino bakufi na mabala baboti kaka na mibale moko nge babotami bango 5 eye na génération na bino lelo yo soki kaka mobali abotisi abaye yo siko fo boyeba soko cause ya makambo yango fo boyeba na ebandeli wapi nini tosalaki ta mosusu otali mama na biso bamama na biso mama akulutu mama leki mama babalaki banoko na biso babana kosala batiki bamapango koma relation lelo tio tokomi lelo famille ekomi plus pauvre me banoko na biso batika bamapangu bamama na biso batika bamapangu me lelo biso baoyo lelo tokomi kosouffrir mpona tosouffrir ntango mosusu eza na mobeko chaque famille eza na mibeko nango eza na bilei baliaka te kande ezosambela mingi tobuka na biso mibeko ya famille oyo toliaka wangila te akona komi kosambela pa ya papa kosi nzambe ayaka nzambe na longoli yango mibeko ya famille balongola yango te interdit baekila ekila ya famille boliaka mbinzo te na famille kobima yanke te okobima makwanza makwanza wana okobima ata oyepa ya papa kosi quelque soit nguya nanga ekosila te soki bozongeli bokoko wana te bozongeli mibeko wana te parce que nzambe avandaka na kata ya mobeko sikoyo bato tokoma kodevelope chaque famille eza na mibeko nango
bino pe la famille bino na ndeko na bino ata bobosa nango mais soki bobosa na yango soko ya passe de l'autre mosusu utani boy na batanga banoko na biso mona tuzana banoko o bata engagé na compagnie basa 5 famille na biso ça qui bien yango sala le biso comme na poto parce que na yebandeli la fondation la famille isaki malamu yango nde sala biso bien topela tokoma bisika tokomi lelo mais le pourquoi makamisu ekufi tant mosusu oyebi ba mama na biso babotamaki bataya kobenga mama leki na bango mama leki te mama kaka siko omona ba mama na bino nde baza boye na balabala na bino bayebaka te nani abota mwana wana mama papa leki te papa o papa nanga o mama nanga mais lelo omona bana mama moko kutu bakabwani omona bana mama leki bakabwani mpo na nini o bango babotama na moto na poto sikoyo mpe na poto komi kosibi ebele bandeko nanga baza na poto bosibi ta mosusu otindeka elamba pa ya mwana mama leki na bino mais ekomplike vi na yo tokase kaka yango balobi biso na kibokongo na kiboyindo na biso bakulu kosambela nzambe lolenge bosambelaka nzambe eza faux la commission nzambe fumisama nzambe nalingi yo mingi nzambe kangolanga nzambe nanga stola pasi nanga nzambe nanga eza ba prière négativité kasi tosambela ndenge nini tosambela bakoko na basine un jour c'est tokolimi moi muso bakoli na bonzambe tamsa osalaka maboko abo ya sambela lobité nzambe comprendre ce que moto asali boye asenginga ce que moto asali boye asengi kimia Hollandi ya moni ba grand initié ya monde basambela na bango te bana uganga tamsa osala boye tamsa prière ya ngwana sikoyo ba prière inférieure ba prière mo bezanga tina nzambe na ngai talanga mwana na yo nzambe mwana bitumba te ni mabana te nzambe na ngai na nini ayokaka bongo te nzambe ayokaka na yo wana te nalobi kaka exemple par exemple okoyebisaka ntango nasalika boye elingi oyoba nzambe nasengi kobosu so nasali boye nasengi kimia initiation noire yango tolingi tomema bino suku na baniveau wana soki nasali boye na domination nasengi bwanya bota tovandi na église nasali boye nasengi nzambe epesanga bwanya bwanya nanga eleka baniso bavandi awa mpo naza mwana moke songa baponi baponanga nasali boye soki nasibi boye tika bo soki nasali boye nasibi boye bwanya nanga ekota bokoli na ngai evana na motema na nga initiation ba grand initié ba oyo baza ma oyo nzamba yokelaka ba oyo akoma 1 million tozali oh ba millionnaire na monde ba milliardaire na monde ba tamba kenaka basambela na bango te o bana basambela nzambe o apelisa bougie o sala boete abika tango na sali boye tasali boye ayebi parce que nzambe oyo nzambe ayebaka oyo tokanisa na mitema soki olobi elingi koloba olobeli yango bato mosusu olingi oloba mpo bato mosusu bayoka yo eza kola moto aosenga pa bato mais moto aosenga pa nzambe na kati ya motema yango moni bapriere tosalaka te bapriere te bambukela bakulu moyo il faut reconnaître bawana yo bapembeni na yo capable ofongoli magasin osali connexion ya magasin na yo na bawei na yo wana kindoki te mais kindoki eza eloko ye moko nzambe aza grand ndoki na ndenge nini papa nkosi babengi ye Dieu tout puissant tout mon tout ça veut dire bonzambe nyonso nani asala butu
Mutu ya nani ya Satana, moi ya nani ya Nzambe. Dieu tout puissant, Nzambe ya nyoso. Na ya mabe, Nzambe asala kintseko vrai faux vrai. Nzambe asala ngungi vrai faux vrai. Nzambe asala ndeke fumi musu na butu pelaka. Yango makana butu na moi ya bimakate. Na moi ya mona na kate. Mina butu bino te. Biso bengi nini ke malenge. Nzambe asali makasa mususu na Nzamba soko azoka na nzoto pa mukuse bandi mankundia Nzambe siko yemuko aza maître ya nyonso ino Nzambe yemo landoki siko soki yo mwana Nzambe babengi ndoki te nano za musambeli te yango mani ba grand homme nyonso Nzambe asalela bafinga bango banganga bafinga bango bandoki soko za mus yango mo soko za musambeli vrai musambeli il faut battre bamona suspect so battre bamona suspect ça veut dire Nzamba zakatina soko za vrai musambeli il faut battre bamona suspect ne battre bamona rapé tata nkozi suspect oui on de botala bande kunanga tala kakani ya simbi avec une joko kani wana moto ya makasi abala musique abala na mystique ngato so da mona mystique ne asepelaka so na ke place ba mona mystique te na sepelaka te sko kano ozwi wapi o sombi o salisi makoko batikeli na kotisa mo suko esprit o salisi ya mapoko tsango esprit nini okotisi na kati wana na kotisi esprit ya chance oui na esprit ya kimukolo. Mais comment on a osé jeune, mais espère qu'il me colle aux yeux. Espère qu'il me colle aux yeux. Mon donné sur Nzamba a passé onction cola. Mon donné sur Nzamba a passé des carbos fort cola. Parce que mon donné sur Nzamba il faut me dire comment on a yélé ma casse. Ya mon abata kimbango ba rateti. Ba koya kana débattre parce que ba ba onction. Ce que mon la tamina Nzamba parce que Nzamba yemo kwa comment ata un grand aleki ma yélé abata mon kili mobimba. Parce que bisika buane ya bato sukaka eza esika mayela Nzambe ebandi siko ngasi ko muto avandi singa yewana muto avandi sio yewana tata kozi l'autre fois to lekisaki image ya anniversaire na yo depuis ozo appel na éviter oyo kobenga ndenge nini ba réaction ezalaki mwa mingi comment on déroulement ya kilt ndenge salamaki comment on intervention na yo et tout mutu interprétant on a ndenge na yem suba bien est-ce que azanganga est-ce que aza musala Nzambe aza prophète ani yo kokoloba nini na nyoso wana matolo mingi qualification na bango yango ndezi encouragement na ngai qualification na ngai ya na bango wana est-ce que azanganga soki bango pa balobi yango te moyen pe ki bosa Nzambe na ngai emona na ezate parce que un grand maître Jésus yemoko pe babengaki nganga age oyo biso bandaki mosala Nzambe eza age ya business te parce que moto azwaka kisi mpona objectif mombo nakoma motu nakoma na bandimi ebele me na ba age na biso tozalaki mosala Nzambe elo nde nakomi na posa mbongo bokabelaka ngako abandeko ala nanga naza na posa bokabela ngai nakuti na posa naza na kotamba na mutuka mpona tamba na makolo naza représenter l'état bandeko na poto sunga biso mutuka bato bamonaka papa ko tamba na mutuka c'est bien na ntango wana sikoyo naki na idée nani te business te ezaki nga nayoki appel ya Nzambe kimbango alati apesaki ngai etoko na mema namemaki etoko na bango etoko bapesaki ngai eza mosala na bango bapesaki ngai nde bomonaki bato nyonso bomonaki wana babata maladi c'est-à-dire bayaki maladi kasi bayaki na baproblème ako Nzambe ya kimbango aza Nzambe kombola akomboli bango alongoli bango na poso maladi bazongiso bato lelo bakomi basali mosu bakomi bandimi puis de taka nombo bavandaki c'est que mais naza moko na subir souffrance ndenge nini abunisinga trop omonaki te histoire yango changer bino moko na biso bofilmaki yango filmer comment Satan
Pour abebisa mukolo wana camion ekota bato. Accident salami en plein kits. Camion so camion ya biso ya mondimi moko yaki nango mais na pesa ki bango devoir ba memela ngamo biloko ya kolia e baluka boye chauffeur makanise bungi ye ake tout abato soki misisa tu mobimba soki na balabala oyo basepelaka na ngango te na sina mutuka na lingomba mukolo malano to bango mais chance bato batuti ba mutuka ata mutu abuka nyaza te baso ta choc mo te baza bien na même on hôpital c'est baza bien et ça ni pour ni accident wana passer pour ba baby sa dignité na ngai mukolo la fête ya bakozi alexi bato ale muntu babumisaka pa satana azalaka mwana nani akamwana nzambe ngana yebi na ngai kisite kisi na ngai nde nzambe na ngai oya ponanga komane fumu mbango tata kosi oucholo belo moko bato to monaki na jour ya anniversaire na yo la plupart bazaki ba malade lelo ba komi ba serviteur ba komi ba fidèle l'église to mona facette ya Kintu adi ezo pesa mingi lokola centre moko hospitalier bato bakoya na bakana bango ya lolenge na lolenge tobite bandeko bakolando partout yebisa biso nono ana Kinshasa yo oswanyaka to pe obikisaka bandeko bana bakaya ba maladie to ya ba problème spirituel ndenge ya moto kotala bandeko ba libanda maladie nyonso nde omoni ba paralysé ba prostate ba sucre ba diabète mabota naza 57 ndoi oza 57 ndoi 57 ndoi c'est-à-dire ba femme stérile ou ba bota ba zangi mabota basoki mabota na juge bango te bango mo basepelika c'est 10 ans ibali na ngutu ubali na ngutu kina bima libanda melelo papa mina boti bo ndoi na yo na 57 ndoi na ba oba zaki na foi ya opeza ba ndoi mais ça na 2008 na bandiki na Kinshasa ti lelo tusali musala tusala ki yango bomoni oui Kintu adi eza forme hôpital parce que chaque religion eya kapé na hôpital nango to traité soki lelo na zimbongo moyen bazala kinlongo na okabola entre Kinlongo bino bengi église na hôpital traditionnel parce que na sala ka opération molimo na on traité ba toza ba myome na sala opération repos 6 jours appendicite kyste fibrome au sali opération na molimo pe pesi repos 6 jours 6 jours ya repos soki na sali opération ok pe échographie na bandi opération depuis 2008 depuis 2003 ti lelo chaque samedi na sala opération chaque samedi na sala plus de 40 personnes par jour par semaine na sala peut-être souffle 2 fois d'abord lobi dans la opération le samedi chaque samedi so bato woni so bana ki wana ebele ana ginjota na sali plus de 16 000 quelques cas opérés. À quelle échographie vous avez constaté que lobi na yo papa na ngai na lobi na yo soki na dalaki aventurier bato babika kate mbala na sala ka mosuté pour fubo baye na changer adresse te na daga na adresse oyo na so tuni papa nkuso yebi so tuni papa to nzila komba yebi papa ko sala opération parce que ngai kimbango abimela ngai kimbango mata nzambila ngana la na nzambila kimbango abongo na libanga na libanga wana pesa ngai yana na sala ka opération pour yenda yebisa libanga oyo sala ka opération bato babikaka bato babikaka ebele soko jour mususu yaka awa bandango ata na balabala kumbi na se tuna opération papa kozo bana amona libumu passe na nena kena na église pa kozo ko tuna bato balata kitama ya jaune te tuna bato mususu otuni microbarade bato na yoka est-ce que opération bato na église bato babikaka ba isa oui bato babikaka na sala na ba mindele opération wana da force kimbango ala sika pour la sabato mundele un jour traitement na bino ekokoya oya biso ne komata opération sa cicatrice
mais aujourd'hui kala au sala ba opération ça momanga la moni mingi ba mbasu na église ba to bele ba pota aujourd'hui la ba so mais comme si on le bela yango mingi te pourquoi na la ko sala vraiment publicité ya musala na ngate parce que pour bato na nous moni na te ko le kana télévision te boya pananga guérison miracle akoyo ndo moni oui ba mbasu maboma kutu kolobate mbasu wana ngai mbasu mfumukima ngapesa ngabwanya nyonso ezala mbasu soki moto na mbasu nzoko ya toutes les sortes non ça pendant mbasu quelque chose à monene neni 3 mois 2 mois 1 mois 4 mois non ça c'est sinon entre 1 et 4 mois aussi ça likambu na mbasu papa ko si tolobela ki mambo ya bandoto tolobela ki makambo ya rapport entre ba vivant na ba oyo ba nkulu ndenge banda ekoloba eza bandeko baolanda biso libanda mboka aza na Amérique ba na Canada ba na Europe mobimba na Afrique du Sud na Angola partout yo za Kinshasa bandeko bele pe baolanda ba na ba problème ba na ba ka ebele bakoki kosala ndeni mpona kocontacter yo et puis c'est possible moto wana poto bakunda tata na bango na Kimpesi bakunda je ne sais pas moi na intérieur kuna akozwa en contact na ndenge ni oui oza contact na yo zebi kombo na ye ngai na ça tout ça la restauration to contrôler akopesa nga kombo ya papa na bango ngai atangi na sala mbila ona sala connexion ya ye na papa na bango na tundi papa na bango pourquoi tala le lien c'est moi na pesi parce que nous avons confié esprit na ye ata na pote komaka il faut ta rafiante papa na bango ya kati na pote ya tala ye soka ya kati vine vous allez bien songa osala sur connexion na tuni soki basalaki mbeba papa na bango yebisa ngai yebisa bana na bango bana na ngai talika basalaki boye yango sali ngai to ndako na ngai papa na bango eza saite po soki pe papa na bina akufi bosundo di ye basundo di bino ndako mais c'est-à-dire cimetière na osa kola ya fosa kola ba cimetière ndeko mo na France atindeli ngai ba cimetière en France na regretter atindeli ngai ba cimetière en France na minda na kasi izopela bien porté bakanga ka pe porte ba kontina biso ba kene kuna ba mona mundela buka ba cimetière te ya ba pasteur obi na komi na posa natinda ka bandimi to bana na biso ka komba na ba pasteur siko pona nini bitu ba ngombe banda parce que bango nde bateyi bakonzi na biso ba ignore ka cimetière obi cimetière faut ba engager bato l'état eza mosala l'état il faut bato oyo pe baza na service ya environnement eza pe na bato basakola cimetière mais service ya environnement ya biso ezalaka oyo ministre ya environnement mbongo apambaleaka mpona nga ministère na fa bakasi yango même hôtel de ville aussi gouverneur agira baoteka bacimetière oyebi natali bacimetière en France na video na leli ma miso ebimi mais natala ata chilombo avandi mingi na Belgique badateka bacimetière Belgique natali mais totali cimetière Kitambo ekomi bandaku koma biso siko biso siko bangunza tomona ponga na mona ka bakufi tala kwa yeba na telemi wana na minute oyo soki bango baza te ata yo pe oza boye nga nazomona bango parce que nazomona yo yo nazomiyeba te bakulu baza na yo oyebi emusu komati na transport mais esprit moko boye elobi kokemata te komata wana te esprit wana banani Saint-Esprit banani bakulu nzambe aza molimo mozo akufi nzoto akufi meme olimo na ye eza place moko evandaka na place bakundi ye etambolaka tozalaka na ye yango mona pourquoi repa 12 na misala parce ata baweyi bayaka koservir bato ezalaka te mpo nzoto elembi ye mpe mamoke mpo na bino bachrétien mpo na bamusulman mpo na baarabe
bayebi eza ntango ya chargement likambo nakwaki te na ntongo ndenge bapesaka makasi nakoka yango yango musulman asambelaka na dosel un chrétien akotaka restaurant musulman ye azosambela chrétien ake kolia bo bankulu bandeko ya kinto ali bino na 12 heures bosaka nini osambelaka totalaka bisika mo ebimaka toyebisi bakulu toyebi nzembo toyebisi bango tosengi force oyo nakoka te na ntongo naye bakoka kongo nakoka yango après-midi moni nde ntina tosengela bandeko balibanda c'est fort possible babenga yo quel que soit problème na mais bana ba problème mingi ba problème ya mikanda ba problème ya stabilité aza na poto umeli ya mikanda eza ngoje muke comme un moko ambassadeur opesaka totini bakulu na yo akelata moto asignaka ambassadeur na bino to juge na dossier oui omoni oyebi makambo so osignaka makambo so osalaka na vie okabela pa kozi bakabela journaliste mais bakulu so bakulu no balati yo te okokabelanga te il faut bakulu nanga incarnation toya mpe capable ya kosala restauration bakulu toyebisi ye mwana bino na poto nano azimokala te bokende kolata juge wana tosali motivation baoyo mpe baza ntango juge oyo akozala dossier ntango basimika dossier na yo bakulu na yo balati ye aosigne yango na sans volonté na ye ntango akosigne bakulu babimi si asigne nde déjà eza signe omoni eza ya mibale bato oyo baza ata mosusu esprit moko boye ekanga bango koma kobimisa esprit yo kota baloge toza na biloko tozwaka mais mpona kokoma na biloko wana eza na biloko oyo fo sokola oyo kosala yo relation na bakulu fo sokola nsiki tozwa nsiki wana totindeli yo tosokoli yango na 0 heure tokoti sikoyo priere bakulu parce que priere bakulu esalama na 0 heure ntango bato balali mokili komikimia tobengi siko bakulu siko na yo na ye toyebisi bango sango mwana bino awa baza na tosanga te en ligne na téléphone soki oza na ntango ya boye te boza na mokanda te oza mpe na problème na vie bablocage toza mpe capable kosala restauration ya vie na yo papa kosi eza deja na baka oyo osala bandeko mosusu libanda mboka deja osala bamakambo baza ebele ata ba 1000 ata ba 1000 tomikumisaka te témoigne eza te mais ata ba 1000 quelques de personnes na bandi naza na bato mosusu na baaustralie naza na bato mosusu na bafrance na babelgique na balondres naza na bato tosala ebele moyen jour mosusu bosenga bango soki moto oyo asala papa kozi mpe ameka koaide na problème azalaka nango asala ta voice asala ta vidéo atindi mais eza vraiment important yango te parce que publicité ya mosala nzambe eza nzambe moasalaka matondo papa kosi toyoke malembe na koshite ndenge outi koloba est ce que déjà kintuadi eza na baselile ezala awa na Kinshasa to libanda ya mboka vraiment nazala na posa na awa na Kinshasa ezali eza mpe na Congo central nalingaka mpe nasala yango nakota mpe na monde vision na ngai naza na mikanda déjà na traité na ministère ya justice mpe ekota mpe na France ekota mpe na Belgique ndenge bapankusu baza nayeba na monasemi baza niti na biso yango wana parce que bayindo baza kuna mpe baza kobunga fo tozongisa bango niti nanga ezalaka mabongo naza déjà nakosi 18 ans naza na passeport déjà déjà passeport nakelaka félicine nazalaka mpe na posa lobi naketenisa mpe mangomba na bapays mosusu na Europe et partout takosi tosepeli koyamba yo lelo nayebi ke tozonga esu parce que masolo lobi déjà ofungoli babrèche ebele baporte ebele nayebi ke bandeko baobenga bapose baquestion tozonga kaka koya koluka yo par rapport mingimingi surtout yango tolobeli lelo
relation entre oui na bao bazana na bomoi ene peut pour na moko lelo moi loba ya bokabwani nini webisi na bande kono so balandio awa na Congo surtout mingi pe libanda ya mboka to CV ya kala émission soko sana mutuna okobenga biso nimeona biso oyo ka ndeko ko tsana sewana nimeona biso ya WhatsApp tuzaka tous les temps en ligne on a ba mituna na bino bo répondre biso botuna so pe mituna pas journaliste bo bisa mituna tuzana ezata ya botangi sotangi sabino pe matondo mingi na tata na biso président de la République vraiment tout le monde mbela na biso yoki yango tout le monde ville à Kinshasa tombé avec le drapeau Félix Fumukimbao mais tout ça n'a pas ça kaka yamba biso afale 6 avril ba service na ye obalanda kama kambo botindira ye émission ayoka biso tout ça n'a pas ça le 6 avril tout ça na stade de Martyrs si maintenant le 7 tu es en kamba au fond de la misère to bana en kamba te to bana pour yo président de la République na tangu na yo eloko sali wana président de la République na yebite to pesi longonya kombo ya ngoyo tuza utikino kombo yo isa na eloko moko te pour so sala musala na yo bolamu na yo izo mona vile Kinshasa bande bali banda vile Kinshasa tombe banderole partout ya bakwa nyonso ya Congo oyo eza tata mokonzi mboka asali yango na dona asali yango vive centenaire ya Kimbangu paye moko Kimbangu asimbi na nzoto matono mingi vraiment merci mingi ingete merci mingi tata Kusu tata Kozi pardon donc bande ko so landi biso numéro tata Kozi yango la to chubo benga et puis bo contacter merci